ngai. S'il te plaît, limbisa nga, je ne savais pas. Gabana nyonso wana nayebaki yango te. Nayebaki yango te. Sika tete ya mwasi ya Nzambe ya ekotanga na motema, epekisanga koyoka. Gabana limbisa ngai papa. Papa nayebaki te. Papa nayebaki te. Nayebaki nyonso wana te. Poison ngai okende kokufela oyo c'est toi vraiment na nyonso ngai nasala. Tosambela Nzambe ata kosambela toluka ata basala Nzambe Nzambe aye ata toloboko papa. Chéri toluka ata basala Nzambe papa basala gaba nayoka papa nakende nasola na papa toluka ata papa ayebi bamakambo bokoko oyo mingi tolanda ata traitement ya bokoko eza poison ekoki mpe kosila gabana s'il te plaît. C'est pas grave. N'aie pas peur. Okufa. Te okufa te. Okufa te gabana. Okufa te. Gabana okufa te. Gabana okufa te. Ata na bokoko tolandi na traitement. Nyonso mabe eza ya yo. Etikali kaka ya yo. Gabana tala bokoko bazwa traitement na yo mobali na ngai okende te Gabana okufa te tosalaka tous les moyens omika eyenga makasi kobanga te ana okende nyonso nayebisi yo Gabana okende te okende otikala na nani papa eza kaka yo Nzambe na ngai Nzambe alinga teyanga nini Nzambe alinga tianga wapi Gabana pardon zwa kimia zonga mama nana kosunga nga wa yesu nzambe na ngai naobanda wapi ngai nosuka wapi. Gabana azala innocent opanda ta nyonso Gabana azala innocent Gabana azala na oyo nga nando okanisela ye te papa. Papa pardon soki eza na quelque chose tokosala oyo ezaki tokoluka tosauve vie ya Gabana papa sala mwa kufa te. Lelo opesi opesi nga tata na yo raison. Mobali na kufa te papa nakoka te nakomi na suka. Zala na silence. Zala na silence. Yoka elongo nalingi nayebisa. Ange. Ange. Nabengi yo combien de fois? Deux fois. Nazosala quelque chose mobali na yo kokufa te. Yela ngai bakisi oyo napesaki yo oyo etikali na ya molangi yaka nango lobi awa kende yela na bakisi wana nde nakoyeba nini kosala ntango okoya nango nde okokomprendre verite mabe na malamu. Makasi te na nzoto nayebi te soki nakoka kokoma ndako nga moko. Ngai mama akela ngai nakomelaka zoba na mokili oyo nayebi te nini nakosala na mombala bato. Cordon Chike Moussa ya collège bienvenu ayebisa ngai fundu il faut regarder l'air ange là dans tes yeux. Masa na nga Christian Ingala na kati ya Canada il m'avait appelé un jour souffle tu te parterre seulement comme ça ye bavanda mingi na Ramsi Nzazi et King baza kuna na kati ya Canada mais aujourd'hui nous sommes perdus. Basi basi pwani pire basi ba bandoki boye moto oyo amoni akoboma kaka moto oyo amoni akosala mabe eza kaka ndeko na nga oyo afutela nga mwana classe oyo alesaka biso nzambe ndako na nakofuta. Mwana mwasi oyo lelo akumisi nga lokola kizengi lokola ti nasalaka zobazoba lokola ti nabuta te lokola ti nazali na mwana oyo asungaka ngai te mwana mwasi oyo na mvi na ye akofuta akofuta yango akofuta yango mwana mwana na ngai asali ngai mabe. Yango poison alelaki yango wapi Yesu? Alelaki yango mwana mama na ngai Nzambe. Nga na kokufa. Mpo ngai mwana mwasi wana akolandela mwana mwasi wana tili fobo. Yaya, nga na kotika likambo te. Ange, eh na oloba te. Sikoyo yoka nani epanza epanza yoka sikoyo ata kisango yango ezalelaka me ave na biso nayebi te soki mama ndobota bota oh arrête il faut pas embrouiller les gens il faut pas rembourser les beaucoup de beaucoup de hey. beaucoup d'exclamations Gabana. Solution nini kuza kokamata solution nini ndeko na bino ye wana na l'hôpital solution nini boza kokamata paso ezali wana bamelaka ngo mieli toluka biloko oyo elongolaka paso okende wapi na mwana oyo na otalise ekole ya cher. Epanza, s'il vous plaît, abandonnez ces choses, abandonnez toutes ces choses-là. On va chercher une grande solution. Tubana ingala mpwanga mpina yuka. C'est bon, Ida. Tubana ingala. Nalobi boye. Olela mingi te mama. Toyebi ke grand frère Nzambe akosala kaka osala papa. Asala mpo na mwana na ngai. Nzambe lusambu na ngai naza kolala te mpimpa ntango mpimpa ntango naza kosambila. Ange akomona esengo te Ange. Ange akomona esengo te Ange. Kote nyonso Ange akozala na famille na ye bakozala na kimia te. Soki ndeko na ngai kaka problème. Eh, nayebi te kote na kokotela ye. Bon frère, kindoki eza volonté. Oyo yo olakisi eza kindoki na moi. Comment expliquer yo kende kozwa ange opesa ye biloko mpo akende kotiela mobali na ye? Oyebi? Oyebi, oyebi. Nazokondane yo te mpo soki nayokaki ata toli ya mama Chantal Wende Pungu motema ya bamama ata mwana ngai oyo John Cash balobi na ngai papa mabele eloko olingi osala tika me nga natikala kopesa ange poison te atiela mobali na ye gabana mwana ntango aye epa na ngai aza na makanisa mabe ke tata nalingi naboma mobali nalingi naboma mobali eteke mokolo ayebisaki yo bongo oyebi te kolobaka ko lokola mupe soki mpe moto azali awa akokomprendre kaka yo mpe raison nzoka oza motema mabe nalobi na yo boye ngai naza motema mabe toki bofo ekolinga te na nsimbo na nzoto nsima na nzoto il faut kotuna likambo oyeba likambo ewuti wapi ekomeli wapi nazo respecte yo ngai nazopesa ba respect mais yo olingi komitia na esika na okitata te ngai napesi ange poison te siko yo explike opesaki poison te opesaki ye nini ye ye mpa na ngai papa mobali namoni ke alingi ngai te ipale bacamarade ya mobali bazopesa ye ange barapport ke gabana aza na babasi misusu pembeni soki avandi ndenge wana akobeneficie te na libala aye papa naza na besoin koboma gabana nalobi non biso na coutume na biso tobomaka te mwana insiste oui mpo alongola ye ekivoki wana ya kokende koluka kisi libanda nazwi kaka mai ya pamba oyo na mungwa ya basenzi nakosi ye bakisi ya bokoko na biso yango oyo soki omoni mobali na ye asiliki kanda na ye mati zwa mai oyo mela tia na monoko koloba eloko te soki olobi bikili ebebi tika nde mobali okokita obwaki mai mungwa oyo soki olambi biloko tielaka mobali moke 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 poussière oyo poison mobimba koboma ye yango wana nasali yango na stratégie mpo mwana alongola makanisa mabe mpo ange aza impoli nalingi na enseigner ye soki mobali azoloba monoko ya mwasi ezalaka ya kokanga nde opesaki atiaka mai azelaka soki mobali asilisi koloba nde alabwaki nde napesaki ye mai mpona koloba na ye monoko oyo bouche oyo les oreilles ekangamaka soki mobali azoloba kanga les oreilles eza les oreilles te eza la bouche oyo eza la bouche les oreilles te koloba ozobenga les oreilles akanga yango maintenant lelo ange alingi abimisaka papier nani oyo akondimela ngai na famille te nani akondimela ngai na famille na bino moto akondimela aza te parce que ozalaki na idée ya bien ndenge olobi parce que nayoki yo sikoyo ndenge olobeli sikoyo ekóma na niveau yo opesaki no mungu ya basenzi mungu ya basenzi sikoyo ekóma na niveau mobali ya ange akóma empoisonné ya na ye mwasi akenda libala blandine na regrete blandine abalani na mobali na ye ya dortel bake basala vie na bango na campem. Ata mokolo moko te nazwa tolike mobali na ye abenga nga tala Blandine, tala Blandine, bana bandeko na nga bazalaka bien. Kaka oyo ya nga bana vraiment. Beau frère, eloko ata nayebisi Charles Kumbu le jeune millionnaire, histoire yo obeteli nga akopesa yo raison te. Pourquoi ozalaki na 1000 position koyebisa mwana ke eloko olingi osala eza mabe mpe ozozoyeba ke ngai beau frère no nazali eloko nini ezozanga koasocie nga na bamakambo ya minene. Bongo ye Charles Kumbu le jeune millionnaire, ntango bana bazosouffrir bango nyonso bazalaki wana. Tala papa, soki la police okokanga ekangi te. Ange, zala calme. Calme-toi, calme-toi, bébé, s'il te plaît, calme-toi. Mais nga namona, calme-toi d'abord, écoute-moi, écoute-moi. Namonaki ke no peut-être ya yo ezowumela, yango moni nga na active mbala moko. Hein? Eloko nini ozobanga wana? Eloko ya kobanga eza te, zala calme. Eloko eza te, yo ozala na yo calme. Tala, moi bamakambo oyo eza mambo ya solo na téléphone te. Parce que moi je sors déjà, nakokoma quelque part là. Mais nga nakobenga yo dans quelques minutes, donc prépare-toi, comme ça on va se voir. Ouais. Kaka na endroit tokutana wana, tomonana wana. Sala sambla lokola eloko eza te. Hein? Ozobanga makambo ndeni? Oh, Ange. Osala makambo lokola oyebaki makambo yango te. Sala calme, non? Makambo nayebi nde na ogere yango. Ok, ok, ok. C'est bon. C'est bon. Soki nasisi kaka na obenga. D'accord. Merci beaucoup. Nabimi kopona kuna nakotikala solo. Tia moko nasombaki oponi. Tia moko mama. Oti sikoyo na otino ngo te. Ya nabimi kuna tuna yo ti. Singa te. Nabimi manevre elekaka eh. Masolo wana nde ba docteur balobaki. Biloko ya bololo wana ezalaka mingi. Osangisi legime yango na mujibuji. Natiaki okomona bimaki na tuna kuna solo. Babi ezala mpe mwa supu mpo aperdre poids ata na sante nyonso esili nango. Sam, sala mwa rapide, ba compliquer nga lobi na porte pa ba sentinelle ya hôpital yango bazo eh mo bazo sukisa bato na mayele. Bango pe eh. Voilà, voilà, mambo. Yeah. Moi vraiment na ba regret ngolo, ba regret ya mingi vraiment. Banda mu mune kuisa awa. Muke mona ngeka ngeme basira na kwe, ngeme bula wine, ngeme kwenda na na ntia inti wana. Okuti bato Adam, obandi obeta Adam. Donc nazomona te eloko nini yo ozosala awa ti ndenge ovandaka donc muke mona ve nkimpila ngeke vivra. Ngeke vivre ovivra ndenge nini nde ofanda boye kaka kobalukabaluka dame pour winner ozwi mwa 300 winner papier winner eloko moko ezofourni eza te libumu olio ekita libumu na ngeke emata na basusi mu moto sosa ve mu mpe yaya na munu ka pelia ye bu okangami mpe crise cardiaque munu na kenge kuna na bwala muke moto ya succès kana mambo ke simba ve ah betu vutuka kuna betu sala orchestre ve muke bonila nge ah ngeke sa kima mosi ve hein bato ngeme tu bayina bafali pupa bafere gola baledi maître bapatrik bekam yini bafabrikas maestro mu muke pesa bo bankonga muke yimba kuna meza bana kana ngeme soutenir munu betu vutuka na bwala tozongi na mboka tosala makambo na biso kuna ozosala awa eza nango te. Siko ozolela nini? Ya eyenga sam na nkingeke dila mume baki deka na biyokesi bave betu futuka na bwala c'est tout. Ngai napesi yo raison. Ntina yango elingi nango mpe ngai te. Makambo nyonso nayaki osala awa eza ta lelo mo esimbi te. Nalekisi ntango, nalekisi mikolo, age ekomi, nakomi na menopause. Tozongaka mboka, tozongaka biso ka mboka. Andimi nazonga wana tikala un jour so azwi ayebaka nga na tata na ye naosala eloko te. Mundele asakani na ngai, mundele asakani na ngai, mundele mundele akopesa nga 4 match na réussir moko kaka, nasali nini? Mundele mokona omona na kati so namoni ata motuka nde aleka babi ye wana moto atiaka bamatch avant ke mboka baokangama. Alinga bambongo mwana na minerval, alinga bambongo bakope na nga, alinga mundele mutu te mundele. Mundele ya banyoko ya biso ntanga babelge omona lopango moko bapesa yango na deux famille. Baka trois familles na trois familles. Deux, un, deux, un, deux, deux, un, deux. Nani JVC? Yo kotala kaka te mpe kovanda kovanda bakope soki azokokobazo bazo recruter bato kuna mosala bien awa bayaki kokanga wana ntongo oyebi mosala oyo baye otuna te eloko te manoko aventure banani oyo bazoluka bazoluka banani baborsel bakobunda na bakole batie 100 000. Babunda nani? Bakole. Bakole wa champion. Natiaki nkombo na yo. Kombo nini yo otyela mafuna papa? Okosala entraînement te, bakolakisa yo te mbala moko kaka ring yo osertife kaka na wakamanga te. Eza 100 000 bale jongo olataka makambo ndenge wana na vie famille mpe ekufi pauvre. Papa, papa. Nini? Papa. Nini? Kabana, kabana. Kabana sende. Kabana kufa. Papa. Olobi? Papa. Kabana sende. Papa. Kabana kufi. Donc kabana kabana kufi akufeli wana. Donc kimbangu azalaki. Bakangi kutu age. Nani? Bakangi na professeur, lakisaka téléphone. Bakangi age. Papa. Nabia, nabia, nabia. Père, allez. Père, faut le voir. Combien de bantu? Maîtrise. Na libala zela. Na yebi na ozosala. Nga na sangwe. Nga na sangwe. Papa Nzambe. Nani? Alors? Papa. Alors? Papa. Tobomi mutu. Ah, bomi mutu. Na benga bato service. Tobomi mutu. Tozomi mutu. Papa Gabana. Bajana mboki. Bajana mboki. Papa. mabele, bofue mabele. Ozokima nini ngai? Ozokima nini? Ozokima nini bofue? C'est quoi? Omoni makambo olukaki? Tobima na lopanga bato, tobima na tobima awa eza baba. Oye na jeep. Mwende okomi kobangabanga, ata omoni mpese okimi, omona nzinzi okimi, mpo na nini? Mabe eleki papa, mabe boye te, boye te, nazongisa yo. Nabeti motema ndenge nini? Yo moninga ndenge nini? Yo boninga ndenge nini? Kasi nga mpe soki yo oza mieux place okanga ngai. Sista jina kanga. Omonela nga nini? Moto akimi omonele nini? Yango na comprendre, okimi lemba, oye ko se retrouver awa na suka mboka, okanisi moto amona yo te, kasi ndenge namoni yo nde mpe la police ekokanga yo te. Ah bon? Oui, conséquence yo olukaki, suka na yango yango oyo. Papa abokolaka mabe te. Oyebi ke Ange aza na prison? Ange mbangu na yo asalaki nini? Oyebi makambo oyo Ange asalaki te? Aboma moto. Siko ozotuna nga asali nini? Bo lupango na nga basoda bazingi yango. Résidence surveillée. Bakomi okoma résidence surveillée? Eza na résidence surveillée, donc basoda balingi lopango na yo. Mais ti omoni ozobaluka baluka, papa, oyo eza solution te. Yo kokende ota bakongo te, kuna bakote ya mbata mbata ncundi kuna to na nzaki ncobolo oyo kobatama. Ye nani? Pauvre kabana bakunda ye. Ye teke bemene ezwi na otan mpona koluka kosala baenquête, koyeba nini nini, tout ça, ceci cela. Yo oza ndoka. Ba ange bakangi yo te mpo na nini? Kaka basurveille nga. Boza fami mabe. Amanda oluka bahumilie mpe na nga. Nga na humilie vi na yo? Nalakaaire. Omoni ozolela kolela. Soki ozalaki bandeko bien. Moni oyo osala yo eza kindoki, soni. Kende kovanda ata na mboko lia kikedi. Yo ovanda awa, moni kaka ndenge ozovanda, ozoyengayenga awa, yo mpo kose retrouve na prison, parce que yo moto opesaki kisi wana mwana tia na conséquence yango. Yango nayebi so ndenge ozotambola tambola, okomi lokola mopepa kaina. Eza malheur ya makambo osalaki efuki. Yo koma ovanda commune oyo. Na yo olandela chantier na nga moko ezalaka na serve, nazalaka moko mona demi na nga moko nazolandela. Papa, nayebi so osala toujours nga moko awa, bakokango, ose retrouve kolia vungu. Nakomi na insécurité. Cause oyo nase retrouve na prison lelo eza kozala mwasi mabe ya zuwa, mal placé, ekozwa temps nyonso ya koconseleka mobali na ngaki asalaka mabe. Ale nazwaki troisième personne, nakotiaki troisième personne, ayaki kodétruire couple na ngai. Awa mobali na ngai atikala kozala mobali mabe epa na ngai te. Ngaba nalinga ngai na motema nde mobimba oyo asalela ngai na bandeki koyeba te kasala yango. Lelo mobali na ngai se retrouve na sa mabele ndenge nazala prison. Bongo soki ye yo mokolo olie nyama ya matoi mibale, donc matoi nyonso yo mokolo lie, oyo bana mike bakolia te. Yango ngai nalobaka naza mokolo na kolia nyama litoi moko, puiske litoi moko etikala mpe ya bana. Aza extraordinaire te. Problème eza te, aza ordinaire epa na ngai, aza ordinaire na ordinaire te. So opesi ye conseil te, aza vire. Mwana na yo azana éducation te. Akozonga, akozonga. Pikula yo. Toza famille. Yo oza ndoka. Ba ange bakangi yo te mpo na nini? Kaka basurveille nga. Boza fami mabe. Amanda oluka bahumilie mpe na nga. Nga na humilie vi na yo? Nalakaaire. Omoni ozolela kolela. Soki ozalaki bandeko bien. Yango nomoke omoni aboya boka evalise na nga, ajuta abenge nga na nani. Ngai naza mokolo, balobaka mokolo aliaka nyama litoi moko. Litoi moko te, oliani moko ndeni fo oyoka koto, oyoki mpe koto wana ya litoi moko te. Olia nyama matoi mibale. Boso osisi matoi nyonso oyoka na nini? Alors ngai naza mokolo. Naza mokolo na kolia nyama litoi moko. Litoi mikotundeni. Bon, avec tosambela tosambela makambo nyonso. Biso moto toyambi yo. Biso bantu utya lisambo. Soki moto ozali na lisambo, Saint Esprit kangi ye. Bon, c'est bon. Tokanga miso, tosambela. Yawe Nzambe na ngai, Yawe Nzambe na ngai, Yawe Nzambe na ngai, Yawe epazuka.